bazala ki to petit lelo bazala boka na malonga kasi bato ne bandeli babande kosolola na fumwa bande kumutulendo na biso lelo ikoma mwa kokoso ikoma mwa pasi soto so sali ndoto na baraka ate Jésus mutayaki ou soit bakombo to yebi wana ya muntu yaki donc jamais mutaroba eta usuka koko na de bayaki kasi à chaque fois bazala ki bongo na sango ya mawa bayebaki lone kata musu babande kosala poete manso ele kabongo malamu tangu suba kozala na mabina oyo kosala ete balela mais bazolela na kati ya kobina nzoka nde soki esengi bakende kozongisa nzoto ya mowei na mabele bayebaki ntango mosusu ete kolekisa mikolo misato po ete bayebi ete na mikolo misato nde nsima ya mikolo wana nde tokoki bongo kokende kokunda moto oyo atiki biso nde na bongo esika molimo oyo kokende bango kuna bakosengaka epai ya tata mokili ete ya soyo bozoyamba molimo ya moko oyo azalaki bokati na biso na mokili oyo kasi lokola ezozonga epai na bino tika ete boyamba molimo na bango na kimia manso makoleka kuna solo etalika bino tata mokili kasi biso awa tokoyeba kosala mabongisi mpe kozongisa nzoto na kimia esurtout bakotala molato nini oyo esengeli ntango mosusu balatisa mowei oyo wana ndeti biso lelo mwa ntango mosusu mwasi akufi balaki evoir nayebi te bavoila yango ekoma mosusu ozobala balatisi oyo okokufa susu kaka yango kaka kolandela ndenge mokili ekomi yango ntango mosusu ekoma bongo kasi biso bakoko bayebaki te molato oyo deja voile oyo soki moto ate nango deja na mokili ya molimo akozala deja na kokoso azala na mikakata po ete ezala molato na biso te esurtout elembo wana ekolukela molimo wana ke bongo na mokili ya molimo problème bien ke awa tokondi nzoto kasi continuité ya molimo ekozala eza kokoa ndeti olali torsi olali tor mosusu to ndambu ka ya bolumbu olali ndambu ya bolumbu soki ntango mosusu na butu wana etangama eke okende ntina Congo okokende na Congo te obaluka kaka nzinga wana ndimi tiku te kokoma ntina ga na okoka te po ani mpo lolenge oyo olaleli ekopermettre molimo na yo te bima ekende mpe mosika etambola nzoka nde lolenge mutu alalelaka donc c'est-à-dire soki ntango mosusu oza ndambo ya bolumbu physiquement boye na ndimi te kokobima libanda okende ti mosika ndeti mpona biso baafricaine toyoka mwasi oyo wana so natali nalati ndambu naza ndambu nzoto nanga ebombami bien te koloba ntango mosusu mindele bakipaka bango te olomona lotambola na ye mais mpona biso baafricaine toyokaka soni donc soni wana toyokaka physiquement spirituellement mpe ezalaka bongo yango bakoko na so bayebaki ntango mosusu avant nalala na kotia mutu nanga wapi kote nini fona tia mutu nanga à chaque fois bakoko bandolala mutu na bongo yanozala libele ya moi ayebiki este ezalaka kote oyo bakokola mpa na biso kuna moi ezalaka na este atie mutu ne na este donc jamais kozwa makolo na ye alala atia yango na libele ya moi mpo bazalaki na respect ya esika moi ebimaka mpo na siko batangisi biso ete este eze koteli to mpe porte na biso baloposo mwindo bakoko na biso bayebaki ete ntango mosusu soki nangi nasokola nakokende na mai bolumbu te fo na ye bakomisi banzoto il faut na respecte mai kasi soki ntango mosusu poko ekoki na baoyo bakufa batika biso esengeli mpe koservaka bango nakisa biloko ya kolia po bayebiki ete na butu bakoko bayakaka kotalaka biso donc biso mpe tozala droit ya koyamba bango kopesa bango makasu kopesa bango nzamba epuis mpo na nini te kopesa bango bilei nzoka nde soki azalaki na moko bobande ya kovanda na ye soki motu wana akufi akosala effort akozwa ate eloko moko oyo motu wana azalaki pembe na bande ya kosalela ndakisa akokozwa elamba akozwa ata lutu po eza na ntina bino bokundi na bino mutu me azwi lutu na ye abombi yango à chaque fois bandoko benga molimo oyo wana ya ndeko bazalaki na ye akotiaka elembo te ya lutu tala yo ntango ozalaki na mokili oyo lutu oyo olelaki lutu wana na ngonga wana ekomi sacré eza lokola balutu nyonso te molimo wana akoki koyaka kotala yo à travers lutu kaka oyo wana oyo ntango mosusu oyo ye asalelaki mpo maboko na ye mutoki na ye baprinte na ye etikala wana donc eza ye mobimba oyo ntango mosusu ozomona à travers lutu oyo wana donc bakoko yango ntango mosusu lelo azomuta akufi babite tokabola biloko na ye mais lokola
to kopta la ba eko musuto yamba et comment tenga na rejoite la biloko kufa non c'est important ils appellent la tina pour minimo o abakoko na biso tozana moposa okoyo linga ozana moposa pourquoi pas c'est na makila na biso fa to tambo na nzoto yango makila na bango batikela biso balongoke donc soki to habite bakoko bazala te ezali liwa pona biso so to habite bokoko nde kindoki wana ne to mibomi nzoka nde bawo bayaki kote ya biso sango na bango bayisaki biso non bobosa na bakoko po bebe ite soki babosani biso babosani si biso bokoko donc mbala moko babosani biso pe babosani si pe biso botambe nzoka nde na kati ya bokoko nde sika tozomona kiboyindo o na kati ya kiboyindo na biso soki tozomi mosika nde wape sika tozomona botambe yango moni jamais biso tokosambela awa esika totia bafoto bafumuki mbango tozwa foto ya Yesu totiawa totia ya Buddha kuna totia ya Mahomet non ça si bate donc il va dire mokile ndiko sambila na Yesu kile ndiko donc kokende ko sambela Yesu te yo mutu mwindo eza mbeba eza lisumu eza mabe moko boye donc na yebite yango moni lelo batu mususu obotami ti okoli okomi na age okomi nango babolimbisi nyonso senga na mukila molimo bayoka na mote pona ni polo lengo so sengela ya mote bakombo ozobelela ya mote balobi no biso so zongi na mukila molimo so ameza eza mobulu donc ti na botami na ku na koli na komi na age na zalango balimbisa ngana ontena bayoka na losambo na mate pourquoi poete le lenge na zo sambela ya mote kasi bakoko leso bayebi ete ntongo bakelaki moto mwindu batiaki na kokambeni ya fumwamba ne pomutulele donc nakokobelela mutu moko te apart fumwamba ne pomutulele ntango Moïse na Egypte ake na madia epai ya Jetro wapi esika akendeki kobala mwana ya Jetro ti akoma leleko akokutanaki na Yawe ntango Yawe abimeli ayebisi eke naponi yo Moïse mpo longola banda na nga na maboko ya olongola banda nga na bowumbu na maboko ya Pharaon na bandi abisa Moïse atunaki yo zoloba nga boye yo zali nani abisi nga nazali nzambe ya bakoko na yo aza nzambe ya Abraham aza nzambe ya Isaac mpe bongo nzambe ya Jacob apart ngai okokobelela lisusu nzambe moko te soki ase présentaki bongo mpona nini mpo Moïse lokola abotamaki na Afrique précisément na Égypte akolaki na Égypte ye mpona ye ayebeka afumwamba ne pomutulele même Jésus ntango aye kokola na Égypte ayebaki kumaka bayawe susu te mpo aye nano mpa na biso alaki bebe bakimi na ye bakotisi ye wana ntango abandi okola na bomwana nyonso ntango soki baba mikolo bake na moi kosenga nguya na moi to mpe ngwe ntango ya ntongo ye mpa bando kolandaka système anolandaka bango soki ntango mosusu amoni bato baloli akwanga ye mpe akoliaka akwanga mpo na Égypte kuna baketchup serwana ezalaka te oui pomme de terre ezalaki mais lolenge ntango mosusu ya frite te ke ntango mosusu nde biso olia yango kutu ezalaki bongo te nzoka nde Moïse lokola ye ayebaki mingi kaka bonzambe na biso bayindo ayebaki makambo mosusu te ntango abandi soko kosola na Yawe nde Yawe andi koexplike te bino so bozalaka baesclave awa mpo ani mpo bouta mosika donc bino na bato bozeli eloko moko te côté butata oui c'est vrai boza tata moko mais côté bu mama bato na bato baza na bu mama na bango côté bonzambe boza bonzambe moko te bato na bato baza na bonzambe na bango Moïse abandi kozwa mo ba flash epai ya mama abotaki kasi ntongo akoli ayo mona injustice oyo biso baafrikain tobanda kosala bango bamindele nde ayo comprendre penaki mamere na biso ayebisaka ngai eza masolo sikoyo lokola akomaki na sentiment bon sentiment racial eza normal ezalaka epai ya bato nyonso akolisaki mingi eteni na bango to mpe ngambo na bango bon ye mpe alaki rasi moko boye mwa moke bokeseni par rapport à bato mosusu oyo nde biso toza po azalaki ndambo azalaki mpena mobimba mpenza te kasi akolisaki mingi sentiment ya iloposo pembe to mpe kote mindele akomoi ntango akuti baégyptien moko na ndekoni moko baza kobunda azwi israélien akimisi ye azwi égyptien abomi ye
pour na relaxa ete nazo protéger yo zandeko oyo na protéger yo pour zandeko na kasi ye wala kuna na bomie pour être za eloko moko te na biso ya moni racisme quelque part na kati ya mokili oyo kotikala kosila te po sentiment racial eza ntina molimo so okenda mokili molimo na biso jamais komona molimo ya mondele akozala te amoi kazala na boloko jamais komona molimo ya chinois japonais akozala te amoi kazala na boloko so oke epai na bango to na Europe spirituelle jamais kokuta bato mwindu kuna baza tranquille baza pena à l'aise balotambola balolia bazomela batambola mituka cher non omona ka bango mo mindele milimo na bango kuna bawata popa kuna be bakale ya lakata omona belata mususu Abraham atambo bela na jeep moko boye ya makasi omona mutu mwindu na kwe moko boye batia kuna bakashi bani donc moya boucher ça mais so esko na pemba kalunga okuta bambuta macho apela lo batambo ala bakar mususu donc na ebite tali ya vitakanga donc na ebite soki moto ndeni azala rango kuna na ebite biso alati teni na yo tali pe ndenge vandaka hotel pe molimo atonda vanda pe na gwe so atola banzoto te balongo ke tali pe na mo sentir pe na ke no makambundeza le makambundeza po biso atomindo so totali Afrique to ignorant mo to mona Congo yana pasi Afrique va souffrir trop. Mais qu'est-ce qu'on a pemba kalunga au moins un sentiment aux alamuto. Place de Yokarapasi, tant total à la Afrique na biso à to bunda bayi de babika. Pour ça biso to bundi bayi de babika. Pour ça tali mo kile moli moneleza, tali monde physique, o qui passe o qui ma. Ce qu'on minele ba sel effort, ba zu image o waneza la mokila molimo ba bendi ya moti na mokili la bango. Bien que ba kopia ki mini pepa ina biso kasi ba balisi yango. Epesi ndenge epesi so uti Afrique oyena poto moni poto bokese le moni kitoko tant mozonga na Afrique omoni salite nzoka esengeli na biso pe to balisa mokila molimo na biso na mokila mosuni po bakoko na biso place bazala ba souffrate bazanga elo te bakelela elo te kasi biso so tozokele na po biso mo to te efelo to pe mi barrière entre biso na bango to lingi bango te de preuve ane que to finga bango bazoba balaka maele te basala nini ya malonga on a évité bateau batikeli biso na bilongi tozala ngo bateau batikeli biso na mungongo to lobaka bateau batikeli biso makila na bango biso le lopa na tour na biso tozobenga bango bazoba bato bamba na évité soki tokozwa lipamboli to tokozwa libabe nzoka ne si photo zwa lipamboli photo reconnaître nanu ba oyo balekaki liboso na biso soki to reconnaître bango nde bango soko na tour na bango bakosepela bamona te bana mpenza balokumisa biso balopesa biso lokumu ekoki nde wapesika bango so bakoya pembeni na biso bakopesa biso maye oyo esengeli yango toomona lelo azie emati mpo ani mpo bazozonga bango à chaque fois bazongaka kaka na bonzambe na bango avant sala eloko akende koconsulte milimo balekaka mosala oyo bango basalaka mpo moto aye asali ntango mosusu mikro na mokili oyo pour permettre bato babanda bongo kosolola mutu wana ya kufi kasi na esika oyo azali akomi nzambe ya mikro oyo ye moko asalaki donc so nga ndenge nasala mikro fo nabelela molimo wana mpo ye aza na secret ya mikro oyo wana akotinda nga kende na mabele boye sala boye zongisa boye kota labo zongi bimisa boye okomona kobimisa mikro et puis mingi tozala na secret ya munoko secret ya maloba po micro ezaka munoko ezaka maloba nde mutu azwi yango sikoyo akoti na misala asali yango ti aye korealize eloko oyo tobengi micro to mpo tozosolola yango lelo balongo ke nde na bongo mutu wana esika azali ye mpe aza na posa ya continuité ya œuvre na ye kasi lokola aza na biso awa te biso lokola tozala posa ya kosala mikro tokobelela ye donc akomi nzambe na eteni na ye yango moni na mokili banzambe baza ebele kasi mokeli aza moko pourquoi parce que tata mokeli azwaki eteni na ye apesi yango epai ya bana na ye ebele yango ata bacomportement oyo tozwi eza mingi bacomportement ya tata mokeli mutu oyo amikela amizalisa azwa comportement moko ye moko aseforsa nango avandisa ngo akotisa ngo kati na ye aza te donc nyonso oyo ntango mosusu tozosalela
toujours un peu à tata mokeli. Tout sauf le roté. Pour avoir tata mokeli azala et le romo ezala quitté. Tant yé abandi ko régner et les alapé na mutu moko ta ko ya ko régner le kola tata mokeli te akozala te. Kasi le ko beba ki était seigneur biso solo na tata mokeli nde ba yebaki ko accompagner ba lo sambo to pe masolo na bango na ba bisalelo. Topé billet to mai oyo balakisaki bango ndakisa bayebaki ete soki naza na posa na belela bankulu oyo ya libota na kosalela nzamba mpo na belela bankulu oyo ya libota na ngai kasi après avoir kotia nzamba na kotia nano makasu mpo na belela bankulu to mpe bakoko oyo ya libota na ngai kasi soki natie makasu lokola bankulu baye deja nde nakoyeba koservir bango nzamba eza elembo ya koyamba bae oyo bae koassiste yo nde lokolo za na posa siko ya masolo kosolola na bango yamba kobanda masolo nde bakoko basalelaki luzibu mpona kozibula to mpe kofungula masolo mpo ete ezala bongo malamu nde kosala ete moto akoyeba sikoyo kopesa baposa na ye epai ya milimo oyo azomona te kasi ayebi ete milimo oyo baza na nga elongo pamba te nde toyaka boye tozala bakoko na biso baakompagnaka biso eza na mutu moko atambola ye moko aza te mutu atambola ye moko aza te lobaki ata mosu otambolaka na milimo mabe bango baakompagnaka yo so totambolaka na milimo malamu bango baza koakompagne me oyo azaki abiki nga atambolaka nga moko oui physiquement tokoloba oui mais spirituellement oza toujours na bato oyo otambolaka na bango yango eta mosu moto aotambola mwana azoloba osona komi kuna osomba so tu ne olbeni te nazoloba nga moko mais so tali la réalité azoloba na bato balongoke omona mpe soko olobi osati loka basi nini barépondre omona mena nga moko mais so nalobi eloko moko bolikanisi moko ye kasi yango na réponse ti ebi nakomi awa boule moko ebisinga na kota boye mais boule mosu ebimisinga te ekota boye siko baide to makanisi wana ezo biso kota boye kokota boye te eza banani bayeko otambola na bango mpo makanisi akufaka te apemaka te alalaka te bayo mpe balaka pemene biso bakufaka te balalaka te bapemaka te soki okanisi olobi ye mpe apesi yo eyamba soki ntango mosu na miniti wana okoki te bakoyelo na ndenge ya ndoto bapesi yo mosu mpo obiyano na ndenge ya ndoto yo moko siko ososola kanga makambo oyo bazoyebisa kasi pasi mpe mawa na biso bayindo tokolisi mingi banzoto kasi tokolisi milimo te yango toza na difficulté ya kokamba milimo eza kati na biso donc biso tokoma mingi kokamba milimo nzoka nde bakoko na biso milimo eleki na banzoto na bango nde bazalaki kokamba bongo banzoto na bango po ete moto kala bande kokola na nzoto azo kokola na molimo nde tosala ete boyebi kati na moto mokolo na mokolo ebandaki bongo kokola kasi biso batikela biso kwanga nayebi te etikalaka kwanga soko bombe yango esala kutu ya mwa te ebebi me mpona nini te tozwi mpe kwanga tosystématise yango tolongoli yango sistema makasa totiango mpe na linzanza kwanga euti mpe na congo eyo etekama na poto awa esali mpe tawa mosusu 6 mois ebebi te ya tomonaka biloko na bango te oyo no basala yango na janvier ekobeba ti na 2020 bon nayebi te comment fait ça la terre ebele bongo miracle enini basali or soki totali moto ya liboso alia apelisa moto alamba ezalaki bakoko na biso mpo bakoko na biso nde basalaki moto nzoka nde moto soki akomi na niveau akosala deja moto nde na eleko wana akopuse makanisi na ye mosika mpo banda kosala sikoyo bisalelo yango so totali bakoko na biso bakeli bango pembeni ya lak nyanza ti komata kota lak Tanganyika mpo na nini mpo tata mokili asalelaki moto mpo apesa biso bilongi oyo baforme tozala mpo tozwa forme nzoto tozala ngo so kote mwa esaya lokola mwa papa yaka ndi basalaka mwa pandeni mai mpe akompagnaka ti kasi balongo basysteme moko ya mwana ti baye kosala izanami na izanami pembeni ya fleuve Tigre Adam et Ève pembeni ya fleuve Euphrate tata mokili ayebaki ati bango pembeni ya fleuve Euphrate abandi soki asali ye papa yango ada litama koto evimbi batie mwa mai babeti papa
bataille bien. Parce grand artiste, il va la tata moki. Ingeta. Pour lui péquer bimakoto au boy. Et c'est là qui grand boulot, hein, pour dire ça. Très grand boulot. Vous avez maman la moussala au sang. Pourquoi pas ça me forme? Net au moins la gamme sous l'hyper, mais ça n'était zika. Pourquoi qu'il y ait maï, va toucher, pour bien battre. N'est-ce mon corps? Donc à saler la qui moto, à saler la qui bongo maï. Assume ma belle, à souper sa forme. Pour la forme, tout ça la mot, toi bakeli moto, moto et bandé la salle qui n'a forme, tout ça la moto, avec la forme sous. Mais la base tant autant à séminaire de trouver basou pour développer forme et bandeli et à moto et ça qui n'est ni. Parce que pour moto comme à boé. Moto mabele na mai yango biso pe na mukili oyo po vivre hôtel mabwe eza mon pepe mai pe bongo bilei soko lia kate ato sambela ka ndenge ni soko lia kate okokufa mais soki olia kaka ko sambela na hôtel oko vivre balo moke yembo do bilei ezalati yango moni bakoko leso tomba babotami to bakeli bango bakoli bande kolia ne bandeli pour ma bakuta qui n'a pas pour bébé na kolamba te pour ba découvrir na secret moto te mais toi ba découvrir sous ce secret moto de ba bino to ba na skoro ki la bisale de wa pesika ba kela ki nyos ba zalaki na ngo pour ça nde ba longo sko na étape ya kolia biloko mubesu ba komi sko kolamba biloko po ete ba mbasi na bomo kolia kasi bébé ki ete bilei oyo e ko tsunga ngai ndakisa côté pe ya molimo toujours le quoi ba solo soko no liango mingi et que quand il s'appelle moutonner à kati et qu'on maîtrise l'esprit na yo et qu'on va dire ça mo pena pe procès au moins na bena ya mo boye opozala kimia ata bato ba silika ka mingi ba la pena o ba fachaka trop wana kenya ka ba solo tu ba le kitu esprit donc ah père la biso fachaka gambela ka ba ndunda tsela ka ba solo mwana asanga makila ata mwana sokozala mayele mabe ya kindoki lesaka yaka basolo tumbela ka balusa musongo boto mwana soko esprit mabe na soko na soko zwa soko tunye awebi soko raté na mwana bayaka me bakoma kasusu ate bakoma kosuka kuna continue ko laisser basolo continue ko tumbele balusa musango ti lo bela oba non mwana bango musika ti ju mususu tunya ba non na mwana bango suste po ani po ozokata boyo kani oh ya zalaki na moi mabe et surtout que nous Samsung ils ont facilité pour alonga na ngambo wana avec esprit négatif ils ont kumba esiko na esprit positif pour être kindoki ya kolia mutu eza makambo pa na biso bakoko na chibazalaki na bote pour ya botami mingi na Londres vers 14e siècle nde mayele wana mabe ya soloka to pe ya kolia batu et botami kuna nde tamba ya biso Bible kolia pe batu ye tango kombo ya Jésus ye nepe makambo kolia batu e bandi tamba chinois ba japonais ba yeli biso judo sport na bango ya judo nde esika maikare ko ya bani na biso ba participer ba maika na bongo mabe e komi ko sala pe 4 na biso zoka biso tant to zu bible to zu no sorcellerie tant box e pa na biso rose croix et que vous portez la vie à partir de ni ba pratique nyonso bon et alors toujours accompagner les locaux bon to batam sur sport nyonso et ça la accompagner toujours na pratique moko spirituelle pour la nini pour tant vous pratiquer vous allez ba milimo to pe ba maître o ba maîtriser te nywana yusuko po bi ozala makasi faut à contact na ba milimo wana bangonde siko ba faciliter yo pour maîtriser eloko wana armation ozo pratiquer malamu so kale ba koko lebiso ba ki ete eloko nyonso ya kaka pembe na mutu ezala ka accompagner na molimo soko tindeli ngai soso funa luka koyeba na kati ya molimo ya soso wana ezaka molimo ya tata mokeli to ezala ba bipanga nza mususu basali po tant mususu ba ko netalizenga de ba koko ba la ki baeli batambola ika lokwa ba batambola lokwa ba so ba bima faut préparer journée na soka santika beti libaku kotazo kende soka za mwa mbali na lokolo ya gauche a comprendre que tenzila na ngeza mabe zeleza malamu te mais lokolo esengeli na kende ndako luka so akozwa négativité wana akobongo longo soko na positivité ete soki ya likama to pima ya mabe ezali nesiko na zeli ko kende tatatika ete mpepo ele kam panzi kasi mainga na soko ndeko kokisa nesengeli osala na po ete na kokisa yako de baeba ki déjà akokofanda yo kilito esali mouvement à comprendre que ah mutu mo za na posa la ngai
to pe mutu moko azoya aya epai na ngai soki aza mpe mwana mobali to mokolo akoyeba ete oyo azoya awa aza mokolo to mpe aza mwana moke aza mwana mwasi to mpe aza ntango mosusu mwana mobali ndenge nyonso bamiso ebande kosalela to mpe kobeta akososola ete soki liso ebeti nga na likolo ndakisa na likolo awa eza mingi eteni moko ntango mosusu ya liwasa ya malamu te kasi lokola ezobeta nga na loboka mobali mopepe moko aliwezo wana libota me mikota butata kasi mutu yango aza mokolo oyo ntango mosusu bazobundisa azonga nde bakoko bayebaki nini akosala mpo te evite mabe wana ekóma na libota te kasi soki eza mposala tata mokeli ete mutu wana azonga epai na ye nde bakosenga ete tata tika ete oyamba molimo oyo na kimia kasi soki eza mabongisa ya monguna olekisa mopanzi donc na bilili kaka na babilima banzoto ndenge bande ekosala bayebaki deja mokolo na ngai lelo ebandi ndenge nini mayini na okutana nango na mokolo ya lelo apana lala na katikati ya butu na bandoto baza kolota bazososola deja oyo eza message te oyo eza kaka ndoto te oyo eza kaka mpo ndenge nabimaki mai nakutani nango nde yango namoni yango lokola ndoto te oyo eza mpenza réalité parce que biso ntango tolalaka olali mobio no nalali me namoni lokola nde naza na Belgique yo olali bongo kesu na Belgique nde oyo naloti ndoto nauti Belgique siko nani auti Belgique nani alali ezala moko alalaka mosusu asalaka nini alalaka te balongo ke nena bongo mutu alalaka te wana mutu akati l'homme intérieur molimo soki auti kotambola mai oyo akokutana nango ntango akolamuka nde mutu ya libanda to mpe musuni ya koloba nini nalotaki mais na temps normal eza réalité oyo molimo auti kokutana nango donc bakoko na biso bazalaki bato ya mayele bayebaki mokili yango etango mosusu basololaki na madesu me bango te bapesaki madesu kombo ke kombo no madesu me madesu ye moto ayebisaki ete ngai kombo na ngai madesu soa yo kombo na madesu madesu otenga kombo na madesu tiko tosalela yo tina no nini yo te ngai ntongo bokokoma lelo kwa kolia ngai ndi bwando kolia po napesa bino nzoto kolongo do bwando kotonga nzoto à travers ngai siko balambaka ndeni nde madesu sikoyo abandi ko expliquer mutu ndenge balambaka ye non ngala zalaka makasi soko zwingo meki mekana koko pena zwi balongo ke sembo afungoli madesu ndenge zalaka na nzoto na mwana elamba na moya ngeta afungoli ya moposo afungoli poso abimeka azwi desu ameka mais kwa makasi ya okay moneneza bo moli angeza te mais na ça qui toko moko faut respecter ka principe ingeta mais principe eza makasi habiter respecter kaka ce qu'on a ça na bino so zwingai olongoli yo ta muswe ko za moi mabe o peneza sikeza propre otie siko na moto tango otia na moto selimo etoki na lembi soki na lembi okwa associer nga na bizeuzeu bizeuzeu suba ni na bité bazala banga ba pemeni donc bizeuzeu c'est-à-dire des épices quoi ngeta ko bizeuzeu na lingala ngeta épices nde bo ekoti ko landela akota auto loba abi mais wapi bizeuzeu abi soko sisi na ngai okosolola na ba o nyos bazala po toza wa biso na biso toze beli totondi na pina toze beli donc c'est que le ça de biso nde osala siko tant mutu akeya abi bizeuze ko bando belela ngai litungulu na zawa akomi abi me yo na nyonga litungulu siko yotina noni na bité ka so bole ngai bisaki yo bizeuze do ngai pe na tsaka dans tsaka biloko kitoko elengi ayi pa bi ngai pe akaza awa ayi o bando sele na penga donc mutu au fur et à mesure aloko takazamba aloko alaki na boka lina tata mokeli azo découvrir ce qu'on mokili pourtant tata mokeli akeli moto yabisi moto okoyeba mokili pona koyeba mokili malamu esengeli ozala boka ni ya malonga na mokili et ozala suko yokani na malonga na mbasi ya ekolo to pe ya loposo na yo nena bongo mbasi kapita pe yebisi siko batu na ye abi po oyokana malamu oyeba mokili malamu sololaka to pe tunga boyokani na milimo to pe bambasi oyo bakeli bongo mokili bamba te tata mokeli to makeli bambasi to bakeli mokili milimo musu bazonge pe tata mokeli mpona kopesa rapport na mosala bo asalaki kasi milimo nyonso batikelaki na kati ya bikelamu
batika la kata banzete batika la kata banyama ata fourmi nenga za la bonga la molimo na ye ata ngongi nenga robota malelo akufa soki après 3 jours ana molimo na ye molimo ne sala ka 3 jours na mokili donc ndenge bakela milimo wana biso tozwaka bata oyo tozwaka kolandela ndenge mpe bakela biso bambwa bamotu bambisi na mai kolandela kaka ndenge bakela donc ezala eloko moko te bouchaka epemaka ezala la reproduction ezala na molimo te ezala eloko nyonso ezala la reproduction ezala na molimo kati na yango soki mpe mutu akeli eloko nde akozwa siko eloko wana atie molimo na kati na yango yango boyo babikala bakoko na soko bande kosola na bikeko pourquoi pointe tango mutu akeli ekeko atie keko wana abengi molimo mo songolo incarné keko wana siko à chaque fois ya ozala na posa ya mutu oyo wana yakanisaki azala na kati ekeko abando osolaka ane ekeko anobenge ekeko kombo wana nde ekeko mpe siko na tour na ye ando korépondre mutu mpona kati na ye bakotisi ye molimo balongo ke ndenge osala siko lisolo ezala ya moto na mokili ya molimo à travers ekeko yango mwani na bonzambe nyonso batiaka bilembo ndeti biso awa totie fumukimbangu to torepresente tata mokeli à travers balongo na biso to toomona fumukimbangu bayaki bavite bambuta machwa donc malamo toomona tata moelekati na biso po tata mokeli akobima teke bana ngai yeyo non akobima te po so abima biso tokokima te ingeta po ndenge nana koka awa nanu tata mokeli akokoka te po ye aza telema nayebi te soki ndenge nini akokoka te donc aza monene koleka ke s'il faut tomona tata mokeli tokomona à travers bilili yango soki na bareligion nyonso okuta nini kasa représentation ezangaka te ezalaka kaka po eza normal eza loi nature ye moko moto asalaki bongo kasi biso tokozala bayindo te totia bilili ya mindele te wana ekozala mopolo kasi moto ntongo akoli aye kokende akeyeki akute na nzete mbila abi yo namoni yo molai po panza maboko boye yo nani oyo te ngai nzete mbila bo maboko no milai boye abi nga basalanga bongo abi yo tila nani abi nga nalamaka bebele donc nde naza boye ngai okozwa kombo epai na nga kombo balede ngeta okozwa epai na nga donc soki ndako ne ekomi mwa salite tout soit place ovandi omoni mwa salite koti à travers ngai nde sikoyo bando kotia propriété na ndako na yo siko basala boneni o te okati nini branche moko nde olongoli bamatiti wana otikali na tije wana soko osangisi batije wana ebele ntango kolekisaka boye omona kokumba kosorto nyonso eza pembeni to mpe na ndinga na mais namoni yo susu oza na nzoto to ya molene boye abi te na kati na ngai nango omona nzoto oyo nazala makokolo nazala mpuse nde alaka jaune non pose na makoko et puis ngai mpe sune nazaka boye à chaque fois nozala na mwa manifestation ngane na ndokosunga o na malafu to mpe masa donc naza na nzamba nakopesa mafuta nakopesa makokolo nakopesa kombo nakopesa o nini pose kasi